Frédéric Yamoussangui, Nazali, écrivain congolais d'expression anglaise, mais n'a pas philosophe, historien, n'a pas blom sa miké de salarana communautaire. Mais si vous êtes tous les gens qui ont été télévisés, qui ont été télévisés, qui ont été télévisés, mais vous êtes tous les gens qui ont été télévisés, qui ont été télévisés, qui ont été télévisés, qui ont été télévisés. Personnellement, tant que mon acquis phénomène ou en aïe, phénomène ou en aïe, na États-Unis, et allez le comoco vraiment faut battre belé ou yo bazo adopté en haut, bah mais gana ko questionner vraiment validité en haut parce que là, je trouve ça bien, moto ATA na TV pour appeler ça battre toute chance, bah yo kaye, pe battre pas ben gaba tout na ba question pour nous ressembler là, na préférer et ça peut-être. Face to face ou bien ezala na ka oyo peut-être mutu akokite pona bakutana nayo mais en fait ko sambela ezali ko solola nzambe bon ko sambela pona eloko mo boye balobi Dieu fait grâce à qui il veut quand il veut comme il veut donc ezali ndenge naye pona ele kaka devant kaka mutu mo boye sambela batu neza ko tester popularité ya batu sans batu ba ke mutu azo tester popularité naye donc pona nga ezali vraiment importante. Te batu mso asalaka likama linga batu ba asistanti ye moso ki azali batu balinga ke balinga ke te c'est ça le problème mais nga na ko préféré batu ba se concentrer na ko songa ba pate ko te ya bango ba ye ba liloba po na bango moko pe ba koma ko misambele la bango moko ke ko ye bisaka batu ba benga ba sambela bango. Mais tant mon pasteur le bé nazali mutu yo soki na sambeli obiki. C'est ça solo. Bon, voilà peut-être mutazali na droit ya kolobali kambo ya lingi na ndenge na yemo. Biso to yebi ke tant o muta bongwa mi ya yambi nkolo kola za na kati na ye ndenge azali na kati ya mutu nyonso tu. Ndenge ba lobi pe na nzamba sala ka grâce na mutu ya lingi na ndenge ya lingi. Ezali relation oyo za nango na kolo na yo pe foi na yo oyo za nango ekoyo déplacer ba montagne. Ezali nde kote ya batu bazana na ba foi oyo ko déplacer montagne moto nyonso a la capable ya komisa mbela ye moko ke a dépendre na batu mo bo basambela kai pour ona ça va créer des problèmes to zon a place to bandaki liboso oyo ya ignorance ya peuple ko ignorance et mimaka na destruction ya peuple batu ki ma liloba yo pona yo sigo ko lobani na ba yeso ba zona biso pona ngai na koloba na ba ba bazo landa biso ezali ke moto nyonso place ozali meka on se concentre nan na yo kaliloba parce que ba lobi ke pour na comprendre un kolo foye ba liloba na ye parce que zande liloba na ye mais ka oluka soit o sali étude ya liloba oluki o créer relation personnelle yo na kolo ya yo parce que yezu o zana kati na yo zana kati ya mutu nyonso donc yo meka yo na kolo na yo o ye ba ya parti ya liloba na yo tanga liloba na yo très bien. Ce qui m'a dit, c'est partout à Zali, yo kende yo ka moto wana ate ya yo bien au sala ce qui étudie après wana ba nyonso na mseza na ba gimmick donc ba wana nyonso yo établir relation personnelle na kolo na yo azali papa na yo oyebi oyeba ndenge ko sengela ye et loko ya muke pa na ye azali te pa na ye un jour za comme 1000 ans 1000 ans comme un jour donc yo nde luka oyeba relation personnelle na ye ba o wana ke o muta benga ça sont des gimmick biloko eboma église liboso yango wana tozo nga suka place wana baba écrivain ozali moto yo komaka awa na kati ya Angleterre. Yes, bato mingi baninga suka tanga te oyebisa bawo bazo landa biso nini ngai na koyebisa bango ke vérité nyonso bien ba connaissance le lolo mukili toza na 21e siècle ezali kaka na makomami vérité ezali na kobomba na makomami soki mutu o s'écarté na makambo e komami yeba ke ozo ko embrasser perdition na yo moko même atali loba soki o yambi nkolo po na yo na relation na nkolo na yo ezala bien il faut ozala lettré oko ko tanga makambo ko la lobi soki te batu ba koya ko kosa yo batu ba koya ba koyebisa yo o makambo nkolo la lobi te ou bien batanga ba interpréter na ndenge ba lobi ke ngai ko la tini ngai boyo o ngai po na boyi mais ezan ne ngona te mutu nyonso kende yokola kotanga luka ozwata liloba yo moko tanga ngo eza pe ndenge na ba livre biso zo koma ko luka te mutayebisa yo na komi yo luka kende tanga yo moko yebake
balubarake ya musanga za ekriva komarani na lobaranini kolinga to yo kabata lobio ya musangi bo yo kende tanga yo moko soki otangi te yebake ozalaka toujours na problème parce que communauté OMI pesi na otanga te za toujours na problème parce que ko bomba ma ba secret nyon so mukilelo e bomba makana makomo ezala suna ba rumeur te parce que ba rumeur ezalaka e longo ale te koma kuna e kubeba donc na ko te ya batu nyon so ba se concentrer na kotanga oyo ekomami soki oli soki ozomona ko kokate biso tozali a pour ça tokoy ko aider batu na ninge nini okozwa goût ya lecture donc goût ya lecture et ça prend naka ninge eloko nyonso ça apprend naka surtout pona likambu ya liloba soki oza ne de nouveau o mikutani na nkolo ezane loko mususu opusa niso pemene na nkolo te ke liloba naye tout balwa ko tuke tout e koleka sauf liloba naye donc pona oyo ka liloba naye ezoko yoko na place a mutu mususu te muta yako akoya kwa mbeli na pona ba intérêt naye yo kende place liloba ne zali lelo to yebi ke liloba ne zali komami na kata bible zwa yo moko bible wana luka otanga oyo ba kotanga soza na français na lingala na kikongo na swahili na langue nyonso yo luka oyo bango otanga makomami wana yo moko na ndenge na yo na tana yo pona osolola directement oyoka nkolo aloba na yo so nkolo alobi na yo ndesiko yo ko répondre nkolo na prière ya intermédiaire te nkolo ko sala grâce na yo nkolo sala grâce asala grâce ko lala ko lamuka ezala habitude te izande to lala to lamuka ne nkolo deza sala biso ba miracle yo zela ba miracle na nini nkolo sala pa na yo apeso voiture ndobe ngo miracle muta sala ngo esa kenda ko prier po asala voiture non yo tanga liloba bien luka o maîtriser liloba nkolo yo pe mutu tanga o maîtriser liloba nkolo o yo kama kama nkolo sa plan na yobike bo ozala na o practice love na bande ko na yo après yo ndio koma ko sambela ye donc liloba nanga suka ezali bande ko ezali esengo mingi ya kozala na bino lisusu nkolo apambola bino nyonso azala na bino pe boye bake soki boche kolo liboso boche lilobane liboso ako desevaka bino jamais kolo a changera te oya lobaki e kosalema nkolo za na bino Africa Vision on Bay TV Sky London City I love the African Vision Omer Yemesi yo kanenge bana bazali ye balinga koleta basi na mibali balinga propriété Mwika fashion, barivazi ya kitoko, pia sika yeye. Nyonso na talo moke, bilamba, basapatu, bracelet, transfert de fonds. Olingi pe kozwa carton, ayaya, potina na Kinshasa, ye, yaka na Mwika fashion. Na Mwika fashion, nyonso ezali. Na Mwika fashion okozwa nyonso pe na talomo ke oko makuna bako yamba bino na sœur Arneli na mama Gidil motema ya Fleury de Quintario na Mwika fashion nyonso zali na Mwika fashion oko sepela ah toza na kati ya Mwika fashion to bien si papa nyembe spo ayako filmer biloko parce que to kitisi biloko na kati ya Mwika fashion to tio biloko mona primo ko ya raisonnable parce que ba collection mse zoko ya donc to kiti biloko boya ko soutenir na kati ya Mwika fashion merci Africa Vision on Bay TV Sky London City I love the African Vision Omer Yemesi yo kandenge bana bazali ko Nous sommes à la fin de notre émission. Espérons que cette émission vous a plu. Si vous avez des suggestions ou des remarques à nous faire, veuillez nous contacter à l'adresse email que vous voyez sur l'écran. Assistant Gabino Boyebi, aux Josui, au Tiko Tiki, Keba, Ezananie, Yanzambe, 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 Zengamam, Omoniango. Africa Vision on Bay TV Sky, London City. Omer Yemesi Yo kandenge bana bazali kozela Emission oyo ya Africa Vision Emission ya bana ya
pembeni tozali ndeko yoka yo na ba TV internet tozali pe kotala yo message na yo etambolaka bipai na bipai omere yembese na kozela pe na mona emission oyo ya Afrika Vision. Éducation à musique, religion, santé, publicité, ba conseil, pena sport. Ma camonioso, et les caca, c'est l'Afrika Vision. Ozu, ozu, otiki, otiki, et zali, anani, ya zambé. Afrika Vision. Calou.